balandi ya Congo kimba mbote na bino partout bozali na Afrique, Europe, Amérique, Asie pe na Océanie. Bana ya tata Nzambe, bana ya papa Simo Kimbangu, kyangani, bana ya Mvuluze Kimbangu, bandeko bele o bazali na kati na Afrika, awa kati na Congo, balobaka ete biso tozali bana ya Mvuluze Kimbangu. Bana ya tata Kimbangu kyangani pe bazali. Tata mulimo mosantu oyo avandi na kati ya ngomba na ye ngomba ya ntema utana lola nimola se nimola bato mokili bayebaka te kasi yango oyo bonge tutukoka kososola yango tukoka komprendre yango emission le savoir oyo tolakaki bino bandeko lelo oyo tobandi live oyo tolakaki na bandeko ebele bosengaki vraiment mbuta makesa toza kozela depuis lobby mais kasilolo oyo toye pona kolakisa na biso bayimboka tukoka kokomprendre lisolo ya moya tata Simo Kimbangu très bien na mozindo na yango tosenge te buku wa kobenga bandeko bazali pembeni pembeni wana to partager toza wana émission le savoir et bandi benga benga bandeko baza pembe po ete bakoka koya koyoka makambo nini oyo evandi na kati ya thème na biso ya mokolo mwayelo masolo moko très important toke na gauche droite te yango totie na thème na biso wana ndenge boza komona liboso ya écran vraiment totie thème na biso ya motuya oyo tokolobela mokolo mwayelo. Toutefois, avant de côté la masolo en haut, tout le colanda l'ombre, moko oui quoi inspiré biso na profondeur na yango na mozindo na kati penda oyo makamba oyo bata ma pote tout le kobimisa tout le colanda nzembo oyo ya bande kona biso ya GTK. Merci.
Voilà, merci, merci beaucoup, bande Koya, Jeteki, Basakoli, dans la bonne Gabon, Basakoli, il y a tata Moïse Mosantu. Bakin dans la bande gauche, droite, T, Bazalaka inspiré, Bazalaka concentré, Bazalaka aussi posé, Nalikamo tata Simon Kimbango Kiangani, tata Moïse Mosantu. Kasi yo nangai, est-ce que tu as posé? Est-ce que tu as disposé? Pour la cause penza makambo oyo na série na vision à papa Simon Kimbango Kiangwe, est-ce que vraiment là na yotozo ka ngubu to tozo ka ngoka ka beli koli kolo na kati ya nzoto oyo mikolo toza koloba nzoto oyo ya poso tata na mama boti na nzoto oyo tata nzambe akobota kaza des choses différentes kasi na kati ya lingomba na ye, est-ce que les amis na nzoto ya mibale tozaka kana nzoto oya oyo to bimie pa ya tata na mama na ngo na tem na biso oyo tozako senga na bande konyoso tubuko ka kokota bokota bokota ebele tozala besoin ya ba commentaire na bino vraiment ceux qui bozako zo biso 5/5 ceux qui bozako capter biso malam to senga te ba commentaire na bino pi ba like na bino ba j'aime na bino za très important pour te sango et que nebe mosika peto ko ka kosola penza malam mingi na commentaire tem ya ngo wana obiso to ti Ephésiens 5:11 ti la 14 et le beli biso nini ne konangai kimbangiste ne konangai oyaza kuopta sango ya tata Simon Kimbango bisika oyozali yoka makambo nini oyevani na kati ya teme na biso mokolo ya Ephésiens 5:11 ti la 14 ne place fondement ya masoro ya biso evandi et bonne tête de quoi que la vérité na tina likambo ya tata Simon Kimbango et bonne tête de quoi que la vérité na tina ya lingomba ya papa Simon Kimbango te ko kosa te mais on ne sauto za ko lekana na moyo ya lelo ye mo kwa za ko loba vérité za ko bimisa ngo et bonne biso to ko bomba pe na nini lelo beli ya makambo e bomba mayako bimisa si ko faisait 5 ABC ne faisait 5. Bini sera na makambo oyo bana na ngai bakoka ko comprendre nini o eza kolekana na mokili ya lelo. Toza penza mini na katite. Meka stokota ebele, tokota ebele, bosengaki, ete papa makesa live yango depuis lobi lundi le 22 o tete ndengeni. Kasi mokolo na yango yango yo. Ezambe mokolo o nzamba bonisa ki pwete tuko ka okuta na bimito sola masola ya Efeze 5. Yo nani ezali moto yaza dispose. Moto azali pre ya kuhoka likambo oyu ya tata Simon Kimbango. Yo babengi onani kimbangiste. Babengi yo kombo mosusute. Libota oye alaka. Alobete libota oyangai na alaka na uta na ngo depuis likolo. Tokitana yango bino bozali banjelu bino bakimbaniste bozali banjelu ngai mokonzi kasi tokosenga na bino bopartager sango oyo ekoka kokomela bandeko nyonso tu na WhatsApp bobenga te nani tofumoli telefone te tozomona ndenge nini badérangement ya bamessage déjà to partage lien na bandeko nyonso tu oyo bazali na mposa ya kolanda émission Le Savoir alive o mokolo malelo mais kasi tosengi nanu botia biso nanu pression te na ba appel ekozala après ya koyoka invité na biso mokolo malelo o na yambi na koprésente après ya koyoka nzembo oyo tobongisi apre nzembo tootela biso na bino maloba ya tata Mfumwa Mbanza tata Mbenza nsonga nzila voilà osenga na bandeko kuna na régi bongo kotela biso loyembo oyo bandeko bayeba metika ete na bota bino na molimo na uta na bino depuis likolo tokitana se po ete tokoka kotonga lingomba ya tata Molimo Mosantu.
kama yu seleni yasika to seni vema wubwa kolanda nzembo oyo toza toujou nambiansè avato kota na profondeur ya sije na biso ya tem na biso oto laki ya Efezye 5 11 ti na 14 tokomaki 13 ne boko lingi sa mwa mouke me ezali na 11 kino na 14 babibe tolo ba solo makambo bango ba bomba oto yeko dekouvri makam na bango na molili to bimisa yango pole bato yango banani to kotanga bakombo to ladana mulimbo oyo tata kimbangu inspira apesa na bangelu pe apesa na bae oyo bazalaka ba inspire ba pesa na kati ya bandimi ya tata mulimbo mosantu bae ba valeur na bango pe importance na biso bakimbangu sezali nini na kati na lingomba
Voilà, merci beaucoup. Na balandi ya kuna kimbangu asko toza ko avancer, toza ko kota, toza susu na ngonga mingi te bonge toto welela ngonga omokolo malelo. Tolandi nzembo oyo kimbangu este li bote ya tata mulimu mosantu. Boyo kama oyoyo nga nazali na ngopo na bino. Nzembo oyo pesi valeur, il a ki se importance ya un kimbangu este na kati ya limbomba. Ya tata mulimu mosantu soki ezali nini role nini oya ko yo oza ko jouer na kati ya ngomba ya tata mulimu mosantu kasi makambo nini oyo bakimbangiste bazali ko sala kimbangiste ali ko bungisa moninga nzela alingite nzela oyo papa nzambe ya bongisela ye abinga lokwa deja na bunga na ngai nazali vila na bunga deja luvila na ngai tani se fale ozala na point oyo nzambe atika yo na bokoko na yo ya kuiba luvila na yo obunga na yo bon toko koti sa papa na biso mokolo malelo yenda azali invité spécial na émission le savoir toyoka ye mingi toko yoka kaye kaka na intervention oya kosala kame kasi lelo oya lobi intervenir na CG Otoza na ngomu kolumalelo ya Efeze 5. Vema kumbu na ye papa Alex nimoko ako se presente na mozindo na profondeur po itetuko kakoye ba ye malamu. Alo papa na biso. Alo papa Jansi. Oui papa, mote. Mote ya mingi. D'accord, alors bandeko bazako landa yo balingi ete bakoka koye ba yo na profondeur ba e ba kombo na yo et puis ozali nani na lingomba ya tata mulimu mosantu. Kombo na ngai papa Alexi bafandi na mboka Alman nazali mundimi na paroisse ya Düsseldorf. Voilà. Tamande Yelouselemi. Singa vraiment. O mekako sosolisa biso na tina ya thème o toza na ngomo kolomwa lelo ya Efeze 5. Efeze 5. Pourquoi okoki vraiment olobaki na biso po ete okoka ko intervenir na thème oyo ya Efeze 5. Pamate awa lokute kozala kate na tina ya Efeze 5 oyo. Toko tila la bandeko avant que papa na biso akoka ko répondre bolimbisi toko tila bino boka makambo nini oyo Efeze 5 aza koloba na biso wete to landa yango vraiment na bokebi ezali très important na biso to ko landa mai oyo ezali na kati ya Efeze 5 voilà. Bosangana te na bato oyo basalaka makambo ya mpamba po batambolaka na molili kasi bomonisa mabe na bango na miso ya bato ata koloba makambo ya sekele oyo bango basalaka ezali soni kasi ntango makambo nyonso wana ekomonana na miso ya bato mabe yango ekoyebana mpenza malamu mpamba te nyonso oyo elekaka na moyi emonanaka polele yango wana balobaka yo moto olali pongi la muka c'est quoi longwa na kati ya bato bakufa pe Kristo akongendisa yo. Merci, merci beaucoup bouti kolanda ndenge nini masolo oyo Efeze elobi. Alors papa na biso okoka ko limbola na biso na tina ya Efeze 5 ce qui vraiment est l'obini ni pourquoi kaka l'obaki ou intervenir na tina ya Efeze 5 makambo nini ni ya solo oyo et bomba mi oyo linko bimisela biso mokolo malelo ya solo nde konangai papa Jansi ce qui to telemi po tozo luka l'obiko Efeze 5 kuna balobi na 11 na sikto landi yango tuza susu na tangu ya mulilite toko
komi na moi makamu nyonso ezali komona mwa na misu mena misu yote ezali koyoka na matoyi mena matoyi yote oyo ezali komona mwa isengeli to bimisa yango aseke mingi to lali pongi mingi tozo mwona mais on dirait tous au monade. Oh, ce qui est tali, tous à ce sont à boutouté. Tout ce qui est à qui est au monde, on a beau s'envoyer. Mais nous sommes à qui est là. Et on a qui déjà n'est pas qui est à papa, tant que ça n'est pas. Papa qui se loquait, papa qui a l'ongana, par contre, qui déjà. Mais ça n'a pas un mot, papa n'est qu'il consacre à la coco. Mais dans les bonnes liens à Papa Diangenda, donc on a un peu de soignons, Papa Diangenda a l'obligé. A bi loko yo bozo sala na koukou. A bi loko yo yamabe, bo nimelinga yinzambe. Mais na sese, bozo sala makamonanga yinzambe te. Bozo sala posa nanga yete. Mais na mikolo yzaliko ya, toko yo ka yango na les bonnes liens à Papa Diangenda. Et dans les bonnes délits à Papa Diangenda, à PCP, tout le monde est là, 3, chiffre 3, 4, 5. Je veux dire que Papa Simon qui m'a dit, 2023, à l'objet de nouveau départ, 2024, nous sommes ce que mon poisson. Et il est mis sur l'élo, tout y est beau. Tout la qui sa nyon so yo batu baza na ignorance l'ingombe zo nyon kwama kimi ezate na kati na l'ingomba kimi ezate na na gouvernement na biso orke posa ya pape zali l'ingombe zala na kimia et puis ba kondi na biso ya l'état baza na kimia po esengo yo ba papa ba lake na ki biso dojo wa yango mais siko soki to kambwa di na mabete soki to ye bi mabe malamute ndengi to kuki kokabwana na mabe nzambe kata na bazalaka esika moko te omoi na mobili ekokozala esika moko te yango toye tomonisa polele nyonso mabe oyo ezali tokoki kobomba lisusu te yango topusani tolakisa yango pwasa me soki okoki soki oza na libondeli ya Papa Diangenda owana Merci beaucoup na balandi toti kozo a papa na biso mais kasi avant que toti a message oyo ya papa Diangenda prière na ye plutôt tokozonga na prière après et ndenge na lakaki bino ete tokoyo kana nu message ya papa Mbenza yango wana tokati un peu côté ya papa na biso papa Alex bongo tokozongela ye après message ya papa Mbenza ayebisi na biso nini tolanda message o ya papa Mbenza na bokebi ezali très important merci Moïse afandi saki bango nyonso esika moko Beko pona banongi. Tomye. Na mibale oyo bakenda kikota la mboka. Batata. Na ba mama kimbangistu. Tososola mingi na likambwana. Papa Simo kimbangu. Kokende na ye. Kokanga manaye bakoko batuna ki nini otikeli biso Bible. Mikakatano nyonso okozala na yango. Otala na kati na Bible. Papa balobye ke ba resume Bible nyonso. Alobye te bolingo mibeko pe misala yango kaka. Nde. Eko longisa biso. Toza na maloba yango ya papa bino pe bozali na yango yango tango nyonso
mikakata nwezali tala na Bible likambo ngo na tangwa kala ndenge ni nezalalaki ngo papa simu kimba ngenga na zolobete loba ya kala loba pe ya sika soko kanisi ya sika tala na kala akamba ngo ndenge ni nelekelaki kuna na nzembo batakotuna oyo mingi bazangi saki bazanga ki okota na mboka elaka wana nini koyima dut na tuomi na mibale wo bakenda ki toko kokate etumba mbinga o bazakuna tokolonga bangote ata ndenge nida tokolonga bangote tokolonga bangote basa bambinga lokeba na biso kasi mibale balobi atako baza bambinga biso toko afronte bango tozali kotia nzambe na biso liboso yango nzembo etuni biso eske biso toza na ngambo nini na oyo bazalaki na doute oyo zomwana bazalaki na doute ou bien tozali na mibale oyo balobaki ete ata ndenge nini nzambe na biso azali elonga ezali kaka yango toza komona na kati na lingomba makambo eza koleka ndenge papa paster auti koteya biso surtout ba réseaux sociaux ezo kobangisa biso mingi tozala kaka makasi na likambo moko oyo batata batikeli biso bolingo mibeko pe misala regret ya papa diangenda kuntima na biso ba jeune tala mpasi oyo bamoni wana biso ba jeune pe biso bandimi na bango ya tata Simo Kimbangu soki mopepe moko kaka moke eye lingomba eningani mingi tobimibimi bamisusu tozokanisa ndenge nini kozala tokanisa na periode oyo ndenge ezali koleka kasi papa liangenda alobi ete bino bandimi mpo na nini bozalaka boye mwa mopepe kaka moke boningani bokomi lokola mandalala eminkwikisi koriki. Voilà, merci, merci beaucoup. Awa touti kolanda message ya papa Mbenza songanzila alobeli biso na makambo oyo eza kotungisa mingi bana ya tata Simon Kimbangu na tina ya réseaux sociaux. Et puis alobi yo oza na sima ya nani biso bandimi na ya tata Molimo Mosantu toza na sima ya nani toza na sima ya tata Molimo Mosantu pe na kati ya lingomba to toza na sima ya bandeko moko boye oyo bazali libanda ya lingomba baza ko travailler batie ba machine à marche pona ko déranger bandeko baza na kati ya lingomba il n'y a pas l'évangile. Évangile ezate aparaka évangile ya kotuka évangile ya koinisa bana ya tata Simon Kimbangu kiangani baina papa nzambe oyo bato balandi nzambe ya solo me ndeko aleki na réseaux sociaux alobi ba bêtise po ete bai oyo bazali na kati baningana me papa Mbenza alobi koningana te yo mondimi tala kaka bisika oyo papa atika selue kolanda mosusu te yo oza na sima ya nani eske toza na sima tata Simon Kimbangu kiangani na réseaux sociaux oza na sima ya ba réseaux sociaux nini pamba te koyoka bango okobetisa mama baku koyoka bango kondima no ekokita bango baza wana mpona kodestabilize lingomba mpe koambrie bandimi ya tata Simon Kimbangu kiangani po ete biso nyonso tu tokende na singa matembele do biso nyonso tu tokende toperdre eloko yango oyo ya motuya bolingo mibeko
pe misala oyo batata batika likambo na testament. Papa dianye ndalobaki na zana mingi akotiki la binote. Bolingo mibeko pe misala. Est-ce que biso tozola na matambe wana soki bolingo ezali. Me yo kota la bolingo nanu ya lingomba oyo. Pasi o papa Simoki Mbangu ayoka ki. O amone la ki. Na 1921. Pona kosiko la yo moto moindo. Ngana o kimbanguiste. To benga malelo o bakimbanguiste. Na liberto to zana yango. Eske uko kende po banda kolobati n'importe kwa. Parce que ma kamwana nyo sotu ndengeza koloba na réseaux sociaux. Ah, bota la bakimbanguiste ndenge bako zalaka. Bangona bango kuneza ko benda na mebisika o balobike nzambe azali. Papa mbenza semboli yangwa. Me toko yo kakakate, biso bae otozo ya, pona ko eklersir, pona ko pamela makambo mingi za ko sema mabe a. Bande ko bako miko loba. Yo mutubwe, koma mutu ya bwe. No. Biso toza ba journaliste. Toza ba pandisango. Tuzana pona kweklere mokili. Na likambo oyo, eyo kami, biso toke to afronte. Likambo ango ezala kinengini totuni be mituna. Na yango lelo o tozana yango, pona kotuna papa na biso oyo. Papa Lex mituna. Pamba ta lobi, papa Jansina, loko yo bimisi efeze 5. Toko kwa kosola ango na bana ya tata Simon Kimbangu. Toye bama be ezo uta wapi. Yoko bimana yoko kenda lingomba. Bimana yoko lingomba. Metika lingomba ya papa Simoki Mbangu kimia. Pourquoi ko deranje? Yango papa Simoki Mbangu alobi. Toba tela bokoko. Bokoko na biso evani na histoire. Moto oyo. Alobi ete papa Simoki Mbangu a deranje. A fingi. A manke ba tata na respect. Est-ce que moto ya bongo azali moto ya kolanda? Est-ce que azana nzela to abungi nzela? Ava ko to kota papa Lex, to zonon nou message ya papa, nenge nini alobi. Na tina o ezali, ya kota la li kamboya, ko bate la bokoko. Eza histoire. Moto oya koloba na papa Simoki Mbangu kianga ni bongo. Stadi ayebi histoire te. Ayebi batata te. Abota mi bena nzoto yo ya poso oya uti na papa na mama. Me soki abota maki na nzoto ya molimo. Akokaki koloba ba makambo te. Oye alobi. Ya papa Simoki Mbangu. Koma. Donke. Amanke papa respect. Amake papa ki solo kele. Lelo na obayi na ko bimisa verite. Toko lo babe bo solo. Pa mate feze 5. Papa Simoki Mbangu alandi biso kuna bi. Bana bo tange feze 5. Maka muna bango mem si ba sekre na bango. Bo bimisa yango. Tolanda. Yango tolanda ka. Ndenge maka mwezali na maboko na biso. Tolo kani ya? Alors. Na 58. Nini yukwe ila ki papa nfuma alon? Patida lukulu pa. Ya lukulu ya? Ngae na zofi inga ma, na zofi inga papa kurutu. Nini yukwe inga batata te? Soki tuwe yibi ba l'histoire te, ezali pasi. Tuvani na poto, tuvani partout. Likambo tuza kozela. Likambo ni tuza kozela. Sou ke pa la mendele. O kolo ba histoire en kolonisu. Bango la kolo ba, wane za ya biso to yebe yango. Bote ya biso makambo ya simo, Kimbangu. Eske te zela wana moutou? Ezali ya? Bote ya ka? Ogoni sika tuzo kulukande ya wana bazako ya. Zuhu tuzo mwala bazako ya nankamba research. Ya wana sala kituke afambu zensila
tout on a pas place ni on se dit papa qui m'a envoyé qui me rate quand il y a bon place on a tout on y a je ne voulais que là tout on y a là moi j'ai qui est là tout on y a là le qu'est là tout on y a jambu ya watu zobu na nao nguwa kimbana esika zobu ya kibana boke nukotanga mokili oe vini mwako bakotamusa bana babu ya kikozonga makamoto mwoneza kiminene toko kendete ya lumite bubima tango ya bimi atari kolo ba mwanda ginini okafe elakisi nini kaka jibana Ya batu nyons baby ki ola ti tenye ya ya koreki a zaki mbangise tika tutu nae bayani bayate tuyuni mwete yurite togole wabu togole wate ha koreki voilà merci beaucoup Tolandi message ya papa Simon Kimbangu très très bien Batouana soki baye, toko te ya bango nini. Eske histoire ya papa Simon Kimbangu yebi? Oko la kisande, message ya en. Ta ya mboyo, to profite. Pwete, papa za kwa sali batu mabemi nifo, ta ya mboyo ako se venge. Oh, batouana tango bako ya, toko te ya bango bongo. Ono, tata Kimbangu, kiangani, a manke ba papa na e respect. Togote ya bango bongo. Oh, guerre ne a ngo siko e bandi, to demare guerre. Guerre nan nan. Non. Guerre a ngo, nandenge bo ko luke la wane ko simbate. Mais papa Kimbangu, makambo ya za ko luba pe ya za ko sala. Basiti historique wana bokoko wana ko garder eza pon intérêt bana eza kaka intérêt ya biso bakimbangiste bana na e o ya boti na monimi mekaso na mosunte alors to rozongela papa na biso papa Alex to rozola na ye na tina ya Ephésiens 5 alo bela biso ne vérité po papa ki manki anganya lobi bo bimisa vérité na tina na mokanda oyo lokutate. Allô papa Alex. Allô papa Jansi. Oui papa Nabiso. Natina likambo oyo ya Ephésiens 5. Bo solo nini oyo o memel biso o mokolo malelo oyo biso bandeko o baza ko landa na biso ba oto za ko présenter mission oyo to kwa rososo. Papa Jansi na bandeko nyoso bazola na biso bandeko na biso ezo singa polele ya likambo echama na mesa vérité otokna na mabe tozo vanda na mabe tozo yoka mabe tozo kende na bisika ya mabe or ke ne fezi elobi le biso malamu na 11 esika tu witu kotanga na Ephésiens 5:11 kuna malobi busangana tena bato oyo bazali na molili pe basala kama kambo ezanga ntina kasi bubi misa mabe na bango na miso ya bato nyoso suki mabe oyo nzambe ya pamboli biso apesi biso makoki ya komona yango suki biso tobongi tobimisi yango te bandeko mingi bakoyeba te pe bakozala na ignorance tokomi na ntango ya kokabwana na mabe tokomi na ntango ya kokabwana na mabe tokotya libondeli ya papa diangenda sa sir moko moko na biso ayebi bokola libondeli oyo oyo bana bapapa bango nyonso ezalaki na centre d'accueil
bakenda ki esika papa diangenda kolela mutazwa kama loba liboso ya bana nyoso ezalaki papa zako papa zako na kanisi aloba ki na kiko alobi alobi makambu oyo papa zako abimisa ki epai ya papa ezali makambu biso tozo vivre tango papa yoki makambu wana papa yebike makambu wana ezo ya liboso papa abandi kopesa bana nyoso mbote tango soki mwana bamwa muke abandi kopesa bana bango nyoso mbote papa alakisi oyako soki biso tokozala lisusu te tozongi moto oyako tambwisa yeyo alakisi papa simoki mbango kyangani esili papa diangenda ayeko tya nzembo tomonaki papa diangenda esengo azalaki na yango kwayebi bana oyo bakotambwisa maka na makanisi ya malamu bamonaki ntango papa diangenda alakisaki ke ntango biso nyonso tokozala lisusu te na bino tokozonga moto akotambwisa lingomba yeyo alakisaki papa simoki mbango kyangani abimisaki kombo moko boye na monoko na ye nde papa diangenda abetisi vaki nzembo azo defile na esengo apres defile wana papa diangenda ndenge adefilaki aye directement atye libondeli nde tokoyoka libondeli oyo papa diangenda apesaki na nzela na libondeli nde tokokisakisa polele bato na soloka bakota deja bavandaka na papa diangenda babebisaki bato ebele na kati na lingomba me lelo oyo polele na polele po tobika tokabwana na bato wana tokabwana na mabe yango tokotya libondeli wana tolanda yango na bokebi na kati na libondeli wana papa diangenda apesi apesi babengani apesi mbula oyo makambo wana ekobanda alobi chiffre 3 na kati na libondeli wana apesi chiffre 3 apesi chiffre 5 apesi chiffre 15 2023 papa simoki mbango kyangani alobi 2023 nouveau départ apres na maloba na ye oyo tokotaki kolanda alobi 2024 kimona meso lelo oyo kimona meso très bien bakongole tozosufrir na bakonzi na biso ya mboka kimi eza te afrike kimi eza te totika kaka sika na mabe alo nzambe apesi biso makoki wana tozomona yango tozoyoka yango me biso batozomona yango tobimisa yango moko na lelo tozobimisa bandeko tozala na makoki ya koyoka yango eza kaka eloko moko tango yo yoki okomprendre kabwana na yango mpona okufa te po nyonso wana ezali wa nakanisi papa jansi soki yo kuna ozali pre otila biso libondeli ya papa diangenda po efongola biso makanisi ya bonzambe epesa biso ya makoki na mozindo oyo biso tozokota sikoyo po bato bamona te ezali makambo no eza makambo na nzambe elobi na biso bino bato boyebi mabe wana bazali kozali komona kobimisa yango pasabatobabangaliwabato bakimaliwa natikilo maloba papa na ngai jansi très bien merci beaucoup alors balandi totiela bino message ya libondeli ya papa diangenda bongo tokozonga na papa na biso merci merci
maluba na bisu banda tongo osi okaki moko moko tango yake kufuka ma pata lubete tata na ye yombe ujili bisu tina lero ya 18 car ya solo bulingo na yomu nene tosi tosolo li makambo ibele mao yompe bango balelili osi oki papa bele musuni oyo soko yangwe sali pasi neto kumina pasi mwana na Yesu akufaki natina nini ya kufela kempua tetu jwa kubisama tewi mala mwete oto landaka akufaki bisu mpuse zali yeto kumisabana niwe sike ilaka me mukata na likambu zali kaka yo yonde sarisabana na yo bongisela bango kukisa bango pate bisu baanso tutambala lolenge moko papa tetango kusenga bolimi sisi kuki mukili motelanganu mwenye di susute pamba teba sekre na bango oyo babenga kama sosete sekret nyonso kubima pwelele muntu akubumba na zadi susute banda tangu wana okuyiba banani wana batambula kana solo e banani wana tutambula ka na basosete sekret na kati na ulikamata tanzambe tolubi kumbi na zambe solo solo kasi na kati na bitima na bisu tuzali na bisu wa satana yangu na zambe bongi sari kamuna yo kukisa yangu pwate muini mukolowana akuka kuzala solo na soni negeto sito lobi yomu to yaki na bisu jungi sa moko moko nandaku na yena kimia berito sengi kimia na kati na mukili mwabisu na kati na njutu pena milimu na bisu na kati na mukili mwabisu na butu wala kisinga di kambu moko na kamui ene yibite nengeni ni yolu bili yango pana conférence nationale souveraine wala kisinga yi 3 5 et 15 na kamui na yibite tina malamu ne wala kisa meme nanga ite kasibana ni wabazali bili yawa lakisa bango chiffre 3 chiffre 5 et chiffre 15 yango yolu binini pamba tebisu tuzali na bisu bakufa misu yangu wana tatanzambi kule yuzuri musatu tuza kusenga kete mukili mwabisu ezali kado yonzambi opesi na bisu ndeto seri le yango tolele yango tolate le yango masu na bisu yuzuri na kati na mukili huyu pamba teza ni paradis terrestre batu bandimite yangu wana konfizio yisi ekoti na batu wana wabenginga yi vampi sorsi rose krisia mazisia franc-maçon yonso tuwana pwato kuzipa mabena bango kasi etikali mukai kubima yangu na nzambi tatankoli yezu musantu tosenga mukini mwabisu kimia afrika mubima tikati yangweza na kimia Europe, Amerika, Asia na Oseani yangu pezana na kimia na kubu na tata mwana pia ni musantu amen. Merci. Bauti kolanda message ya papa Diangenda Libondeli oyo apesi ba chiffre oyo papa Simon Kimbangu aiko pesa biso na 2023 mainyo sotu ekozonga na zero kasto ebi pete a zero ango pourquoi ezaki na tina nini papa koka kobimisa chiffre wana na yango invité na biso papa Alex mutuna ezali po na tina nini oyo papa Diangenda abimisaki ba chiffre wana misatu et puis papa Diangenda zalaki na sengo makasi et puis a felicita ki bana na discours kitoko o le docteur bitouvid aki ko pesa liboso ya tata na ye e na ndenge papa na biso otiko lobake no alakisa ki biso moto akotambwisa lingomba tandis ka pesa ki bana nyonso tumbo te me pourquoi kaka obimisa yango ka epai ya papa Simon Kimbangu na kombo abengaki ye l'homme de Sodome. Merci papa toyini toyoka yo. Ndeko na ngai papa Jean-Cy maloba oyo lobi kolanda maloba ya papa Zako
olanda maloba ya papa kyangenda kontima olanda tanga zo pesa bana mbote kombo oyo alobaki tango akomake pa ya papa Simo Kimbangu kyangani apesi mbote alobi kombo moko wana papa Jansi ezama kambo ya minene oyo emona makesi kawana metoko lokola toza na makambo ya makasi ya kobimisa lelo wana tokozonga lisusu mpona tolobela yango na mozindo tokotraduire nanu maloba ya papa Zako ndenge bayokanaki bango nyonso bana maloba oyo yabimisaki na kikongo tokotraduire yango nano na Lingala nyonso esilaki mokolo wana yango monaki papa Diangenda azalaki misengo wasisaki nyonso mokolo wana makambo tozomona lelo ntina na yango ezali nini ntina na yango mpo tokomprenaki bapapa te tokomprenaki bapapa te me yoka na libondeli ya papa Diangenda papa Diangenda na libondeli aza kobondela na ntina na tango biso tokomi apesi pe na mbula oyo makambo yango ekobanda apesi chiffre 3, 5 na 15 papa Simo Kimbangu kiangani nzambe na biso asosolisi biso ke bashiffre wana ezali année 2023 ya tomboli mongongo alobi nouveau départ 2024 alobi kimona mesu mabe nyonso ekobima poisa ekomonama ndenge Efésiens 5:11 balobi na biso me na maloba ya papa Diangenda tanto na kolanda yango bokebi ezalaki makasi te ngai awa naza kozongisa selma moke po bandeko bayoka yango vraiment toyoka yango vraiment na matoyi mpo makambo na nzambe lokola matoyi na biso ntango mosusu ekozalaka bwa komplike donc ekoki kolekela biso mpe toyoki te no yango nazozongela yango sikoyo mpona toyoka yango malamu malamu mpo tokota na mama na likambo oyo ekosala ke to tokabwana na mabe papa Jansi oui toza kolanda papa nazokoluka yango moke moke voilà yango oyo nazwi kaka parti mpo nyonso toyoki papa alobeli na libondeli na ye na ntina na ntango oyo bakonzi ya leta alobeli lingomba susi ya papa Simo Kimbangu kiangani lingomba ezala na kimia bakonzi ya leta bakonzi ya mboka bazala na kimia kimia wana nde bilaka nyonso oyo bapapa balakaki mpona kosepela na biso ezwa esika yango moni toyoka na mokuse oyo maloba libondeli ya papa Diangenda na ntina na bato na soloka na ntina na bato oyo babungisi babebisi bandimi toyoka moke libondeli ya papa Diangenda tolanda ntongo osiokokaki ntango akosenga bolimbisi esi ekoki mokili motelangano moyen lisusu te pamba te basekret na bango oyo babengaka basosiete secrete nyonso ekobima puelele muntu akobumba naza lisusu te banda ntango wana okoyiba banani wana batambolaka na solo ebanani wana totambolaka na basosiete secrete na kati na bikama tata nzambe tolobi kumi na nzambe solosolo kasi na kati na bitima na biso tozali na biso basatana yango na nzambe bongisa likambo na yo kokisa yango po ate moyini mokolo wana akoka kozala solo na soni
negative lobby to Yakina Bisu, Jungi Samokomoko and Dapuna Yena. Wow. Tolani papa diangena na bokebi papa Jansi. Papa bombeli nantina na moki na mikolo bisu tozali kovivre. Kemuini. Batu ya ba société secrète. Bakumona mapwasa. Papa bombeli nantina na biso. Makamoto zomona. Mingi bazomona yangote. Makamoto zoyoka. Mingi bazoyoka yangote. Na yangu biso batu nzambe. Tuza parfete, tuza basumuki. Memawa na nzambe neza likolo na biso. Epesi biso bakokia koyoka makamoyo. Matu ya bomoto yoka kate. Ezali somo. Kumuna batu. Oui, bébé, pas déjà. Basala, baba, ndani, sarala, bango, lelote. Depuis, papa, diangen, datang, bazara, ki, bomo, iba, papa, nabiso. Batango, batango, banani, papa, nangayi. Pambate, batango, wako, tanga, kombote, tozo, kakaka, ndenge, ozako, kene, nabiso, metonito, bape, batango, eza, banani, poete, ba, ndeko, bazako, landa, ba, komprende, pambate, bosolo, se, bosolo, na likambo, oyo. Papa Jansi, kasi ntina yemisyo wana pona kola kisa polele batu yango nengi bazo sala misala na ba réseaux sociaux toza ko kapte bangote po toza na distraction. Papa Jansi, na kanisi kuna obi misilana na foto ya papa kufu baka toko tiasi ko yu misyo na yi oui voilà sa yi yi ko to fongo la matoyi na moli nzambe kele biso mawa to yo ka pa to biso bo to ni to bo ina biso yesengo yo nzambe na biso ala ka ki biso tango na ngoye koki to ka papa makamba papa makamba zoloba papa sali emission na yemi onso papa Alex bolimbi sa mwa mukie place wana na yo ki ete telephone connexion et calé et bon y penza côté wana kozong sa na ebite molimo o wane linge kuka kuya ko tambo la pona ebe bisa to pameli ango kene mosika pambate mosala o toza kosala eza ya bapona me eza ya batuna tina na kati ya lingomba ya papa Simo Kimbangu kasi eza na ngo ya moto te ndenge nzembo totela kibino na ebandele ete mosala oyo bouta na ngo na likolo ya ngo moini aza kobundisa bino mitambu ne ataki na butu esimbite amonisi yango na moyi kasi tango emona na moyi toko sote yango te yango tolobi papa zonga mwa moke tango lobi likambo ya foto ya papa na biso oyo azali oto lakisi foto papa kufubaka kutu papa Simo Kimbangu na jour ya pardo ya ba bana jete ya koreki atanga ki kombo na nkufu baka mvila donc abosa na deja lo mvila toke papa Jansi batu basala na kimia nzambe na biso alingi kimia to soke nena amanda libema nyosu suki to la kisite nini nito yepa ya muto ye kuto la kisama beze sika nini emisyo ye ya sala kiki titre olala olala tokolonga likambo ngo ezali yeah.
asali nini na papa si lolenge ya kendaka lolenge ya tepaka tepaka me celui to lobito lande misiona na ezama wa me to inde vraiment na mama na likamo ndeke na suka emission alaki itumba oyo ti na 25 ans wow bitumba oyo alaki lingomba pe papa donc papa na biso aza prophète papa Jean-Cy ezali mingi oyo ezali mingi oyo ezali ya mabe oyo esala maka depuis papa dengi na baza boye toza na connaissance toza na oyebi ya nyonso mais sikoyo lelo nde toye kolakisa ndenge azokobebisa ndenge azokobungisa bana na nzambe na suka na emission na ye papa Jean-Cy boyoka maloba na ye lolenge oyo ye abimisili yango alors okomona après emission na ye motu motu moko asalaki emission nde ayekobimisa me abimisaki yango polele te akodaki selema okomona papa mbila atomboki na ndenge moko ya kosakana te akomprendre kino bato bayebi mais po tokende na yango malembe na malembe mpe na limimia toyoka suka ya emission na ye maye nini oyo ye abimisaki soki toyoki maye nini oyo ye abimisaki tokoyoka apres emission wana papa nkuvu baka azongaki susu na réseau sociau kotomboka ondiri lion atombokaki mpona nini atombokaki mpona nini tokolakisa sikoyo esika oyo moto abimisaki ye poasa me abimisaki ye me akodaki selema kokode moto wana adekodaki yango te me biso sikoyo kokota na biso sikoyo na ntango ezali mpona todekode makambo oyo mondeko wana abimisaki oyo nguvu paka atombokaki basali mingi ya mabe me nazotia sikoyo suka ya emission na ye boyoka maye oyo ebimi ya pambapamba na monoko na ye oyo ezobebisa bana na tata Simo Kimbangu Kyangani toyoka voilà. Sinote rendez-vous 25 ans qu'est-ce qui va arriver mes solutions mwene ngo kukufa liwa ya soni sinote rendez-vous 25 ans qu'est-ce qui va arriver mes solutions mwene ngo soki nga na kimi bango pe bakimi ngai wana ezali échec me ka echea yoka malamu makambo olobaki po okima bandeko na yolanda likambo te bavance na 26 tozali te davance na 26 olongwe ozave rekonisa ozobota oboyi kutu bozala 100 personnes mais non bapapa balobi nini ke mokili eza elanga eza monene yo moko okoki yango baprovince oyebi yango te poto états-unis partout bazozela yo ata papa kitisa motema na bino bandeko nyonso bobengaki ngai je pense que jusque là toa na matière ya religion epai kobikisa milimo ya bato hypocrisie lokuta eza na place te na eglise ya tatasima bimako mpona yango place ngai na betueli bakolimbisa eposa na ngai ezalaki obika oyo nyonso akomprendre ke nzela bolandi eza nzela lobwako
ta marche arrière Simba. Papa, et nous tous nous là. Beaucoup t'as la formule au batata balobaki. Bofandi, bokangi likambo. Bon, passez la batata. Batata va zongzer le bino. Bon, pessi biso. Et, wanande, wandi bake oui. Ingo maison de la bomoko. Sinon, rendez-vous. 25 ans. Qu'est-ce qui va arriver? Deux solutions. Nanyango a beaucoup fallu voir un Sony. Nanyango a coquille qu'on soit liboma. La tiki binouana n'a comme moi t'a trouvé au centre. Amen. Ok, papa Nangai. Bon, voilà. Je l'ai dit, message à papa Nabissonville. Ndenge Aotikoloba. Alors, papa Alex Tokei. Papa Jansi. Si Kawane Salaki, moi, décalage n'a évité. Mais, Boulandine Konabokebi. Na souka maloba na yezali boye apesi rendez-vous 25 ans tout landa yango nana bokebi papa Jansi natia yango eza na 29 secondes bande koba fungo na matoi ba yoka très bien soki ba yoki toko kota sikoyo. Et monsieur Moko, il est kaki na réseaux sociaux. Babi misaki, bo satana nyonso. Oye vandaki kati na ndeko. Mais ndeko wana abi misaki ya mpolelete akondaki seulement. Ndeko na biso mvila, azonga ki noki na réseaux sociaux, nde ayaki kotombo ka lokola nkoyi. Toyoka, oyo ya lobaki, nande konenga balansa ki yango. Nde toko ya kofongo na nambozindo, mabomba mi nini ya molili, misala nini ya molili, oyezo esala maka. Toyoka maloba, oyo ye alobaki. Tofongo la mato inabiso. Très bien. Toyoka. Sinote, rendez-vous. 25 ans. Qu'est-ce qui va arriver? Deux solutions. Nanyango a beaucoup fallu voir un Sony. Nanyango a coquille qu'on soit liboma. La tiki binouana n'a comme moi t'a trouvé au centre. Amen. Bandego, tout fongo la sousma à toi. Misala ya boutou. Sinote, rendez-vous. 25 ans. Qu'est-ce qui va arriver? Deux solutions. Nanyango a beaucoup fallu voir un Sony. Nanyango a coquille qu'on soit liboma. La tiki binouana n'a comme moi t'a trouvé au centre. Amen. Natiki poboyo kamisiki soki bo koti bino mongo na emisyo wana boko yiko yeba yango boko kozwa ngo direct eza na suka juste na suka mibandeko mozindo ya makambo yo biso tosaleli emisyo yango tozokota na tango yo yazo sale emisyo wana nakanisi biso nyonso toyebi papa Richard Bomengo. Papa Richard Bomengo akutamaki na un esprit ayoki nyos bamonisi nyos balobeli nyos ya soloka banda na tango ya papa Liangenda tina tango yo biso tozali un esprit ezati azala na mapapu na mokongo.
ba Pierre bazalaki ba esprit, ba apôtre Paul bazalaki ba esprit, ba vanda ki na nzambe na likolo. Lolenge papa dienge na kolobela ka biso tango nyonso soki bozalaki na ngai na likolo te awa pe okozala penye na ngai te amutu makambo wana ya 27 ans oya laki papa Simon Kimbangu Kyangani oya laki lingomba rendez-vous na 25 ans alobi oya kobela liboma bakozala meliwapi ezali wala mbila papa kuzokuvo baka na tango ya zoloba makambo wana papa Richard Bomengo bapesi yango bapesi ye nyonso me tango bapesi yango alobi nakima mbango esika ya mama Emily makamoyo nga na zwi soki ye akosala akobe akokotemoigne ntango akepa ya mama Emily tokolanda papa Richard Bomengo me avant tolanda papa Richard Bomengo tolanda papa Nkuvu Baka ntango papa repere bango bato na soluka barepere bango nde aye lokola lio liboso ya papa Richard Bomengo tokotanano liboso lolenge oyo ya yelaki bepiso nyonso tozalaki choke me papa Nkuvu Baka babeti ye na nani nani oyo asali papa Nkuvu Baka boye toyoke na mongongo oyo akoboma moto misala na butu ebimi me toyoka kozonga na ye ndenge azongaki mpona kolobela ndeko oyo asalaki emission oyo apimisaki makambo na bango poisa tolanda lolenge oyo ye azongelaki Papa Richard Bombi, un esprit à Bibili. À la vie, à la Naïe, Kosolo Lana Bino en général et Namokolo ya Lelo le 15 juillet 2024. Batata Bamama Bandeko. Naïe pour la Kosolo Lana Bino. Batata Nangai pe Bamama Nangai. Biso Tolande Tata Nzambe Kolo is Tata Simo Kimbangu. Namokanda ya Nzambe Lobieke. Soki yawe ya Bibele ya Tike la Kabiso Banate. Tolinga kitoko malokola Sodom pe Gomor. Bana yango ezali bana ya bapapa bango yeyo en general. Me, tango to pertaki serma. To pertaka serma, mutu na muta kena ko perte serma epa ya tata Nzambe kena ndimeli tata Nzambe Nkolo Yesu pe tata Molimo Santu. Okendaki ko perte yango liboso ya mutu ya mwana mwako te ya bapapa. Okendaki ko perte yango yo mwako. Yo mundimi tala oyo ya yo. Okende kotala ya mutu te lokola papa Arma alobi akozonga te nga na kozonga te lokola papa Alphonse akozonga te nga na kozonga te lokola bana ya bapapa balobi biso tokokende te ngai pe na kozonga te non salela misu pe matoi balobi soki baza kopesa yo mayele yo moko zala na mayele oyo ya yo batata bamama bandeko nazana likambo oyo nga na yeli lelo bana ya bapapa batata bamama bandeko maloba ya papa Arma yango wana maloba wana elobelaki ngai ebele kati na nga soki yo opertaki serma mpona mutu tikala koya na yo te parce que ezali obligatoire te ke ozala kimbanguste epi ondimela kaka oyo Simo Kimbangu Kyangani akolobela yo non
soko za mwana ya mayele paske baloba soko bazo pesa yo mayele yo moko mizalena na mayele na yo tokote la gilingombo mutute neti ngai boye na yo kakaka lolaka moko boye mutu abimikuna abandiko belela alerte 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 bafingeli biso ba papa boya bafingeli biso ba papa na landi pena mutu ya marke wana nga na landi mutu ya marke wana mena kolanda mutu oyo aza kote ya ngai bolamu uya linga bikisa molimbo na nga ye wana nga na kolanda ye wana nga na kotosa batata ba mama bandeko papa rma lobi malamu tozonga na repere tozonga na se ya makolo ya batata awa papa rma lobi yango awa mutu na mutu azwi deja eloko moko kati na ye soki alobaki ya mabe nga na kolanda ngo te me lokola lobi likambo ya malamu tokolanda yango likambo ya kointospike balandaka bato ya bongo te paske toza na susi ya kimia mutu nyonso oyo akoya na kati na kimia ye wana balandaka me soki kimia te tokoyi kolanda yango te batata bamama bandeko bolandi papa arma ngai sikoyo na ye na likambo oyo ngai nazwi nazwi likambo moko ya makasi likambo ya makasi oyo ngai nazwi ezali beaucoup plus toujours na bandeko na biso ya makoto likambo nazwi ezali nini bana ya bapapa boza na makambo oyo bino boyebi me boza konyokola na bino bandimi ya batangana boza konyokola biso makasi mutu na mutu atala par na ye awa ngai naza kosala par na nga nayebi sio te kolanda nga me soki na teyo malamu landa ngai soki na teyo mabe kolanda nga te naza lokola bato wana ya balerte alerte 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 te awa naza koloba nazwi likambo ya monene oyo bayebisi nga oyo balakisi ngai papa diangenda ayebisaka mama mwana moko ya bapapa ya mwasi ete eza na mutu moko akosala shiti ya satana mwana moko akosala shiti ya satan tango akosala shiti ya satan mwana wana akosala shiti ya satan papa diangenda pesa ye voir meme diplome d'etat tango aza kopesa ye diplome d'etat azalaka na mutu oyo aza lokola témoin soki oza kose rappele mwana moko ya bapapa ya mwasi oyebi makambo oyo tango baza kopesa mutu wana diplome d'etat ezalaki na présence physique ya mutu moko aza ya mobali ye azalaki témoin kose rappele na mutu wana mwana moko ya bapapa ya mwasi papa diangenda ayebisaka yo ke crise oyo tokokota nango na kati ya lingombe kosala 25 ans ya crise séparation ekomema biso pendant 25 ans me mawa na mutu oyo akoyeisa crise wana mutu akoyeisa crise wana liwa na ye kozala liwa ya soni akokufa liwa ya soni akobela liboma epi akokufa mwana moko ya bapapa ya mwasi ayebi makambo oyo mutu wana ta bazopesa diplome d'etat mwana ya bapapa mosusu ya mobali azalaka présent aza komona nde bazopesa na diplome d'etat pe tango baza kolobele makambo oyo mwana moko ya bapapa ya mobali azalaka wana me tango baza koremetre ye diplome yo ya mwasi oza koyoka oza komona makambo nyonso baza kolobela ye na présent. Voilà, merci papa Alex, to évolué. To évolué parce que ngonga ezali malgré tout bongé qui était live oyé qui indépendant mo live makas mais lokola déjà tango epusani makas to senga pe makanisi na pe epusana mo makas. Merci. OK papa. Ça va, ndeko na ngai. Omoni papa Jean-Si, esika oyo otelemi tolanda na bokebi maloba oyo papa Richard Momengo azopesa azopesa yango na sagesse. Donc aza ko décoder te maza ko coder pour comprendre azo loba ke no crise oyo kosala 25 ans mutu oyo akomema crise na 25 ans nde papa diangenda alobaki kendo akokufa me ye asepeli liwa asepeli amoni yango lokola etumbu te ifale libosa azwa liboma sikoy bokomona maloba wana yango
Mwana ya bapapa mususu ya mwana abimisa nyoso uyo uye bagate tu ezali na maloba papa Richard Bomengo na kotika papa Jansi continue papa Richard azwa bimisa uyo ya bimisa ki eza solo za lukutate ya mwa kima kimbangu pa mama Emily po ye aye bisa esike makambu ngana yuki eza bongo to eza bongo te papa Richard atikali kozwa réponse te po ba mama Emily bakangi ba telephone na bango selon papa Richard Bomengo ninga zo passe ni biso to fongo na mato ninga zo lo papa kambu nde vandi place joana Tony akokufa liwa ya Sony akobela liboma epi akokufa mwana moko ya ba papa ya mwasi ayebi makamboyo mutu wana ta bazo pese diplome d'etat mwana ya ba papa mususu ya mobali azalaka présent azako mwana nde bazo pese na diplome d'etat petango bazako lobele makamboyo mwana moko ya ba papa ya mobali azalaka wana metango bazako remettre diplome yo ya mwasi ozako yo kozako mwana makamboyo ozako lobela ye na présence nyango ya mobali azalo kola témoin boyebane ndenge bozali wana makambo okay. Ya lukuta ubi ya solo très bien tozongi papa tozongi suso très bien tokei papa allo tozongi lio papa Alex tokei papa continue makanisi nao ambo donc Uyoka papa Richard Bomengo azolo bake témoin mwana ba papa moko azala ki témoin tokokanga lisusu munokote tokubimisa yango boye témoin oyo papa Richard Bomengo azako loba témoin wana oyo azolo belande zali papa José Kisolokele papa José Kisolokele donc soki toujours bomba makamoyo tokozwa pasi esengo ya jamais na mboka na biso papa Alex makambango zwa pi akoloba ete ke papa José Kisolokele azala ki témoin na esika wana papa Jean-Si Nzambe na kuyuka kayo mingi likambo oyo yokotaka na mozindo ya corps spirituel na corps humain kozwa nzoto ya molimo fo kobota mamba na mibale bato nyonso bakosalaka makasi butu mobimba soki mabe kiti na se malamu emati yango wana tokoyokaka corps spirituel oyo papa Simo Kimba ukanga na zolo bakendo mabeza na nasi malamu emata donc papa aza kosenga na biso tokoma bato na molimo otokokisa makamu na molimo sikoyo soki nzambe apamboli yo mawa na nzambe ye likolo na yo po tokozalaka na makokite na makambo oyo otoza basomoki me soki mutu azali kotambola azokomeka kotambola mibeko aza kotika mabe musika oyoka bato wana
Oyoka batuana, sikoyo bango. Papa nkuvu bagazonga. Tukoya ko tia vraiment bougeo ka bino moko na matoi na bino moko mutu na bango. Aza koloba pe azoko bimisa komba ya papa Simo, papa José ki solo kele. Aza makamu nyose zati ke bogoyoka bango mbongo azoloba nenge basalaka. Wana akoloba makambu wana ya lelote mene poka papa gengene na papa kisoloke na papa mfumambanza misala oyoyoki makambu oyoki pa ya papa Richard Momengo isa makambu lobite isa makambu yotango papa misato bazala kina bumoyi ujoyo katia lobite tango papa gengene azo pesa ye diplome mwana moko ya papa zala ikona komite mwe mwana mwana wana ye mtoto ki maloba. Oh, papa José, moi, il y a des agitements. Ma tambour est pas des cigarettes. Très bien. Tu es volé, papa. Ça va. Alors, Bandeko Balandi, Toza Koko, bah, toujours na Masolo na Biso. Motuna Ezali Boye. Tina Nini. Pepona Nini. Papa José Kisolokele Azalaki wana Ezalaki pona bit nini mon papa nga pambate tango lobi ke ye Azalaki wana comme témoin sko lelo to moni ete papa José yende moto azako loba azako zwa otolobi lokola azalokola chauffeur na volant na tina na likambo oyo ya koloba pe solo ke réconciliation to matato kita ekosalema tandis que porte au papa Simo Kimbangu afungoleli bana na union surtout ebongete bakoka koya pona kozwa lisusu likamoyo etali ya mobeko esengelete mobeko koka kovanda pamba te mobeko soke fandi ne bon solo ya likambo soke fandi kasi likambo wana eko siko la batu ebele bako zonga loko la bana mike c'est-à-dire bako sukwama po ba miki tisi me ako mona ndenge papa José alobi reconciliation bo matabo kita c'est-à-dire ya yebi likambo uko ako ebisa na biso nini oyo ebatami wana ya koloba ete papa José Kisolokele nde ya yebi makambo oyo papa José na sepeli mingi na motona na yo vraiment nzambe ya pambo na yo mawa na nzambe ezala likolo na yo papa Jansi ntango ozotunanga motuna oyo esalinga na chair de Paul papa Jansi naza sir oza na maloba oyo papa Arma bato ebele batyango na internet sesir maloba ngo alobaki yango na Congo Brazzaville eza mpe molai te. Ça seulement maloba wana ya papa ki papa ya papa Arma ya papa Arma okoyo kana kati na maloba papa Arma azoloba chauffeur ne o azome mabango eza papa José me mutu moko ye alobi batu ya alobi me kuna point de repère sito leki me mutu moko alobi na chauffeur ke to continue mutu wana ne leader me siko leader wana nani zol maloba ya papa Arma oyo ka sikoyo tina na témoin. Très bien. Voilà, merci beaucoup papa Langai, papa Alex, merci beaucoup bandeko balandi na loba kete émission oyo to zelela yango penza et pito landa ngo na bokebi na miso ya bomoto te na connaissance ya bomoto te mais kasi na connaissance ya boyebi oyo nzambe akolatisaka biso oyo kobimisaka biso ba force moko botolobi lokola charte pour ceux qui zuyo ndenge nini ozalelaka tolandela ngo bongo yango tootila bino message ya papa Arma na mboka Brazzaville na paroisse wana ya na bosa ninganga lingolo peut-être voilà bolanda.
Yo moi la papa Simo Kimbangu dos à la prida et sigawana. Et la cabine la biso. Mais le monsieur qui s'est rabattu dans le tumba, il a flotté. Mais il y a une tazana de Kamoya qui te voyait à mon singa et naïo. N'a pas à chaque fois. Maloba et bébé bébé n'a pas la bisoté. Et c'est comme Maloba. Tobungia. Et nous allons venir. Tous ont la repère la bisoanate. Mais pour ça, la biso bat nous sous et comme il était. Ah, tu continues caca. Tu as la repère la biso. Yo suis le qui repère. On a mon liboso. Moi la papa Smoking Bango. Et bon, il y a moi la papa Smoking Bango. Tozonga, Namakolo, Namaye, Batata Batikaki, Katanga et Nayo. Mais ton comité m'a distrait dans ma cambe belé belé. Ton boss animé, Mizela, ton zargo kende. Donc, monsieur Zalobi, papa, le mec qui t'a dit, monsieur Zalobi, tu continues à faire la liboso. Yo ligi tokoto kota esika wana pona nini likamune ni oboy tokoto la esika wana nzela balakisa kibiso yango yo yo bandi ko lakisa nzela mosusu likanisa na yo komi mosusu soki to posani ya ebongi na biso ete tutala esika tokoko sala demi-tour to sali demi-tour to zongi na esika yo. Et si comme à la guise qui biso, tant que vous avez si kawana, ne que ça la biso malam. Donc, mon anzela ni no yo, batata banigete tokende. Mais tant que comme ça, mon ya, entre les alagi yango, à la guise qui biso. Mais n'a pas de leki. Et quand vous avez la tête, la vitesse, il y a tellement minga, ah, leki. Ah, ben, papa José, je vous ai la volante à la tour à te entrer. Tout ça la demi-tour. Et ce soir, papa José, tu continues à croquer. Tu continues à aller le bosso. Tu es venu à mon souci le bosso. Ah ben, papa José, je vous ai la volante à te rater entrée. Entrée, ça l'a dit Yango, va la gisaki bisso. Mais il y a un autre qui. Et quand il peut vous aller la vitesse, il est quand il tellement mingue. Ah, le qui. Ah ben, papa José, je vous ai la volante à te rater entrée. Entrez dans la Yango et la Gisaki Bissot. Mais il y a un autre qui. Et quand il peut vous aller la vitesse, il est quand il tellement mingue. Ah, le qui. Ah, ben, papa José, je vous ai la volante à te rater entrée. Tout ça la demi-tour. Et ce soir, papa José, tu continues à croquer. Tu continues à aller le bosso. Tu es venu à la moussou sur le bosso. Et bon, il y a un bisso et tu es venu à la moussou. Il n'y a pas de très attention. Et si vous avez dit que la vérité est la solution, le problème est que vous avez dit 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 que et que la bise, mais il y a un monsieur qui s'est rabattu dans le tumba, il a flotté. Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Et c'est comme ça, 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 comme ça. Quand il peut vous aller la vitesse, il est quand il tellement mingue. Ah, le qui. Ah, ben, papa José, je vous ai la volante à te rater entrée. Tout ça, la demi-tour. Voilà. Merci beaucoup Nabandeko, Bolandi très bien message à papa Arma ndenge alobi. Mais kasi oyo biso to reteni moke papa na biso akoya ko continuer. Mais na biso na moi mayele to comprendre moke na message. Entre ya ngoyo. Papa apesi nzela afungoli porte batu babunga ki na point de repère.
papa alakisi la boussole bobungaki boya kozongela awa entre yango afungoli porte vitesse leki oleke moto wana loba papa vitesse leki entre yango tobungi a déborder limite or entre yango yo soki vraiment vitesse leki ba signaler chauffeur vitesse leki to leki entre akosani akozonga poeta kokaka kokota na entre mais entre yango yo papa pesi position na ye poete bisoto regagner bisika tozwa bisika na biso otobungisaki mais bato mosusu ba bité chauffeur toke kaka vitesse eza bien passe ya na bato ba kokumba bato na lolenge oyo papa na biso Alex tozongeliyo soso lisa biso na tina ya message oyo sengaki ya papa arma elingi kolobani papa Jansi si maboko eza ya kofungwama e bandeko na biso bazokombati kote ya papa fongola miso papa Armand c'est Isaac oya zoloba soko zoka papa Armand ozoka Isaac soko zoka alobi chauffeur ne papa José yimkazo kumba papa José c'est Ismaël wana mukanda nini papa soki to zongi na verso papa ki sorokela lo apesa ki na bana ya na Jax to kene na yango noki papa Jansi to kende molo to kende malembe papa zali koloba bomoni sa makambo wana na kimia na limemia makelele te papa zana posa bandeko na eba bika azana posa bandeko na biso babika bakita na kamion wa pana janvi zonda na Galate 4:29 Galate 4:29 Galate 4:29 tolanda njokande na tango ya kala mwana oyo abotami lokola moto nyoso abandaki konyokola oyo abotami na molimo ya Nzambe makambo wana pe ezali kosalama sikoyo très bien voilà tote toyoki yango malamu allo papa oui, toki galati denge lobi. Yoka gelobi. Voilà. Papa nangai. Tufungola misu. Balobi, utulani yungu bina galati nengi balobi wako mikona. Bakulo balobi, njoka nde, na tango ya kala, na tango na kala wana bazolo bina tango nini. Na tango na kalizali, Abraham, na mama sa ga yango mukanda na Galate 29 bazolo bela masolo makala histoire kala pour continuer kotanga pona polele alikamo biso tozoli koyoka balobi njoka nde na tango ya kala mwana oyo abotami lokola moto nyoso abandaki konyokola oyo abotami na molimo na molimo na nzambe molimo na nzambe na seba na seba lo makambo wana pe ezali kosalama sikoyo bandeko sikoyo wana nani salama te yango tozoko vivre yango live mwana oyo abotamaki na molimo si papa arma mwana oyo abotami ndenge
kama Bible zolo bala Bible zolo ba kere sika woy to bandela po te bande ko ba so sola mwa moke bandela yangwa ta de fwa e kota bisho na matoyi oyo ka polele yangwa na très bien donc papa Jean papa Jean-Si papa Jean-Si oui papa Romona papa Arma azo représenté ba na nyoso ba potami na mariage papa José Gisolokele azo go représenté ba na nyoso oyo ba potami na ora mariage siko yo tango papa Arma lobi keno chauffeur alobi chauffeur de papa José keno sito legi mutumoga lobi ke anato legi te to continue okende toya bofongo la mutu wana papa Arma lobi azolo bana papa José keno to continue to kende zone la discussion verse wana très bien ata des fois on ta bicho na mato il peut peut sa vie s'ouvertir esprit ok nzoka nde na tango ya kala mwana oyo abotami lokola moto nyoso abandaki konyokola oyo abotami na molimo ya Nzambe makambo wana pe ezali kosalama sikoyo nzoka nde na tango ya kala mwana oyo abotami lokola moto nyoso abandaki konyokola oyo abotami na molimo ya Nzambe makambo wana pe ezali kosalama sikoyo. Très bien to silisi yango to landi yango très bien na bokebi to zongila yango deux fois merci papa to évolue nasa sil mbalami balo yo zongili yango yoki yango vreme tikala na matoyi na biso donc tango tozopusana version ebetaka biso na matoyi po makambo yango nde ezosalama sikoyo sikoyo okomona sikoyo Isaac batie ye Isaac bano Isaac nde ezali bana mwana oyo abotami na mariage donc tonti sikoyo bana nyonso babotami na mariage bapapa bazwi mwana moko batomboli mwana moko batie chef spirituel papa Simon Kimbangu kiangani sikoyo yoka sikoyo etumba oyo yomoni omoni etumba oyo papa nani papa Arma oyo alobi na Mazeze sikoyo etumba ngo sikoyo ekolongwa na Mazeze ekoya sikoyo kobima sikoyo mukena Masese okomona sikoyo Ismael azo nyokola Ismael nani Isaac sikoyo cha sikoyo papa José azoloba papa Simon Kimbangu kiangani azoloba okomona papa José azoboya histoire oyo epesi biso bondimi sikoyo papa Simon Kimbangu kiangani azo zongisa biso na histoire bango bazoboya histoire wana bazokota na bapiste keno papa Simon Kimbangu kiangani azofinga papa Kisolokela azofinga bapapa or sans histoire papa Simon Kimbangu kiangani azoloba bamama misato bonzamba ya Kimbangu ezate bonza oyo ozoka papa Simon Kimbangu kiangani cha papa Jazoloba bazo finga papa Kisolokele papa Simon Kimbangu kiangani azo loba sikoyo histoire pesi biso bondimi o papa Simon Kimbangu kiangani azo loba bonzambe nyonso wana balanse nanu maloba wana omona guerre ya mwana oyo abotami na ndenge bato ndenge bana nyonso babotamaka donc papa José donc nani Ismael na mwana oyo abotami na molimo na Nzambe donc papa Simon Kimbangu kiangani donc Isaac cha maloba na bango mais sikoyo komona papa José azoloba ke papa Simon Kimbangu kiangani
azofinga papa ki solo ke azofinga papa nesikota wana na voya ko Christ ko cha polele na makambo na kala oyi mimi biso na foa ayo ka yango sikoyo ke Abraham bo moyinda izala ki ngengi Abraham bo ambapima na bonzambe izala ki na iswar oyo papa simo kimbangu kanga na zo beta ta video ya papa nani oya papa ki soloke la papa Jose ki soloke la zoloba alors onto asala ki video ana nzamba pambolai après a komi sika mu boye atima lo papa simu kimbango kyanga très bien Tolanda. Merci tozo ti la bino image wana très très bien voilà papa pour vous, pour que vous ayez un homme aussi intelligent, aussi spirituel, pour la salle de ma famille, elle n'a pas encore. Ma conseiller, ma mourir dans le bosseur, ma table aussi mauvaise. Le papa pour vous, la femme à partir. Tu m'en as marre, papa Simon. Alors, tu as le vrai. Pas mal de choses, tu vas mettre, c'est la marre banaye. Pas tant de moments, naïveté. Vous avez pris ma vie, c'est la vie à papier. Et pas maintenant, papier, garde, papier, je ne peux pas vous dire. Qui va dire c'est dans le foi, dans la foi, pardon, dans ma fila. C'est ça pour le temps d'amour. Donc, je vous en accorde, je vous en accorde. Les voyages, je vous en accorde, je vous en accorde, je vous en accorde, je vous en accorde. Et ça, là, il y a des mêmes matins. Donc, il y a des matins au foi. Donc, on va dire par les matins, la finalité de mon mot. Parce que si ma et si go yamabe et si ga koni mes amis, parce que si ma personnalité a papa pour lui, aussi il y a une voilà pour la ligne de la maman, vous avez dit sur mon monde. Donc, à mon avis, Natina Wana, papa, vous avez dit que nous avons fait à Koni Naba exclusion, nous avons fait à Koni Naba pour mon co. Nous n'avons pas besoin de la diffusion gay. Il y a tout le monde. Il y a tout le monde. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit. Alors, dans 58, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit. Accident. Accident le coup. Le coup, Ngai na zofinga ma, na zofinga papa kurutu. Nima kufinga batata te. Surtu wa yibi wa histoire te, zali pasi. Tu vandi na poto, tu vandi partout. Likambo tuza kuzela. Likambo ni tuza kuzela. Suyo kepa ba mindele. Okolo ba histoire, okolo yisu. Bango la koloba awareza ya biso to yebe yango bote ya biso makambo ya simo kimbango eske tu yela wana mtu ezali eno aussi intelligent aussi spirituel o la sali makambo nene na mboko ba konfie. Ba mourir dans le bosseau et ba t'en aussi mauvais. Le roi va vous dire pour ma part. Papa. Tu m'en as demandé à papa Simon. Je
Merci, Tolandi, les deux messages. Il y a papa José qui se loquille. Et puis, na o ya papa. Alors, tu as dit que papa na biso ko ka so so sa biso. Pour déjà tu loba ki awa papa pe a lobi na tina ya histoire. Na tina ya histoire. Bonge te to ko e bango. Papa Alex, to zonge lio. Pwete toko kwa kene nasuka. Pa mate miso da yeto kwa kene da nasuka. Voilà. Merci papa Jansi. La kanisi choweki papa na bokebi. Papa lobi. Biso togote ya ba mindele. Togote ya ba wana sango mosusote. Sango ya kimango. Papa lobi malamu. Alobi, tangu kiso togo memela kongo sangwa ye Yesu, bango ba olo bake, no, wane za iswar na biso. Bino nde tuliko yoka, iswar ya nzambe, uya vanda kikati na bino. Bango ba kuboya, etu bete la bango sango sang iswar na bango siko iswar na bango zani papa Jansi iswar na bango balobi papa lobi alobi malamu bulandi papa tulandi papa na bokebi papa lobi soki toke ko sango wana iswar wana za ya biso siko yo iswar wana ya bango ngo bango ba jolo bana histoire na biso histoire ni noana tanga na jemes ses banda ngo na e sokisi na sis pona tango oyo ka histoire na bango biso sango to gomela kanindele kubadika eza sango yo papa simo kimbango kanga na jolo ba eza kufinga papa eza kufinga papa kisolokele tete Isa kufinga ite bonzambe na ye mubimba yangona
sikoto yo ba isor na bango mina sir soki iza soki yaki bongo e bayina biso na za sik tourner ko yam bango ti tourner ko vanda na yango pite tongo ko boya toyo ka isor na bango makamo jibi mana kati ya isor na bango okumona isor na biso sava ni toyo ka sigo isor na bango o papa dengi na o papa simo kimba onkenga na lobby keno isor wana bozo loba makamo yeso ne kama kamo na biso isor na biso sigo toyo ka sigo po isuari nini wana ya bango obisu to mimili bango eza siko yu na Genesis 16 enkoti na 6 chuka na 6 kona tango tra bien, merci papa tu evolue Genesis 16 to bani na 1 to sugisi na 6 to tangi siko yu Sara mwasi Abraham abote la kie banate. Kasi azalaki na mosali moko ya mwasi mozipito kombo na ye Agar. Sara alobaki na Abraham ete na bondeli yo yokangai. Nzambe asali ete na bota banate. Na bondeli yo sangisa nzoto na mosali nangai. Mbala mususu na kuzwa bana na nzela na ye. Bongo Abraham ayokela ki Sara. Sara avanda ki mbula zomi na mokili ya Kana. Na sima, Sara mwasi na ye azwa ki Agar mosali na ye muzipito pe apesa ki ye na Abraham. Mobali na ye, po azala mwasi na ye. Na yango Abraham asangisa ki nzoto na Agar, pe azwa ki zemi. Tango Agar ayeba ki ete azwi zemi, akoma ki kochola nkolo na ye ya mwasi. Yango wana, Sara alobaki na Abraham ete, mabe oyo bazali kosale langayi ezali pona yo. Ngayi moto na pesa ki mosali na ngayi, azala na tolo na yo, pe lokola ayebi ete azwi zemi, akomi kochola ngai. Yawe. Akata likambo kati na ngai na yo. Voilà. Merci beaucoup, Tozongé Lio Papa Alex. Toyoki histoire. Oyo nyo sozo yo kawana itangami. Sokyo dekortike yango. Nabatoi yabo moto. Uzo yo kavrimake. Makamu na soni. Toyoki yango tolani yango biso moko. Izalaki posa Abraham te. Ezaki posa ya ezaki posa ya nani ya mama Sara ezaki posa Abraham te uzuyuka na matoi ya bomoto eza makambo ya soni Abraham akoti na shuko na mwasi na boyi na domestic tolo bayango mukende ngwana mito batte la bana muke pour quand même tout comprendre ba réalité en face onzambe yangwana mutoyo azana makanisi ya bomotote azana makanisi ya malamu verse wana shuko dekortike yango Oya koyeba Abraham nani, Isaac nani, Jacob nani. Tokoyoka kayango ndenge tokolobaka nzambe ya bakoko na biso Abraham, Isaac, Jacob. Bazami sacote Trinité, suba Abraham pona yo nangai. Azanan, Isaac, azanan, Jacob, azanan. Bana da papa ou babota mili panda ya Maria
héritage, bazo kanisa soki, baza libanda ya ya héritage wana bakoza bakufa pauvre. Makanisho ne sokosa bango trop. Position baza na onza muke. Bakoza ba pauvreté. Bakoza na nesengo. Eza programme ya Nzambe nenga salele yango. Eza posé ya ba papa. Bakufa pauvreté ba papa José. Bana bande kona biso mosusu. Uwoka na mukanda na jeunesse kote mususu bazolo ba Abraham Nzambe lobi na Abraham ndenge mwasi na yo agara lobi cha mwana wana Ismaël na mukongo abima na na lopango pe azonga lisusu te makambo na Nzambe nyoso wana za ishwar na bango kondima nde uchi na makambo wana ishwar ya lingomba ishwar ya kimbangu uzolongola ba mama wana misatu. Mais tu es bien histoire, tu es au thé à Babinjeleni. Oyoki, Toyoki, Genèse 16. Maman Gar. Non, maman Sara. Azolobana Abraham. Joa mwana musala, tiaye na tolo na yo. Tant que je suis na kozwa mwana na. Toujours mwana musala, histoire na bango ya mwana, ouye pisi biso fwa. Alors, bolongo la mama kaniso wana papa azofinga teza bonzambe mobimba wana. Bonzambe mobimba wana. Bonzambe sa komplike, bonzambe ne yango wana. Tango toko ketan toko yana toko mima ishwari ya bonzambe kimbao. Oyeko biki sa mokele. Mama misato wana pa kozana kata ishwa. Totangi mama Sara. Totangi mama gar est-ce que tu as dit que tu as dit que tu as dit na Genèse 16 as dit que tu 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 as dit que et ça normal na zongi sikoyo na likambo ya papa nkovubaka pona ke ne kosukisa toyoka ki ndenge kovubaka ya kina me bisuto bangi tolobi me ye yenkoi me nanya beti makamu nini ya yoki e nanya ngo asali nkovubaka boye toyoka mutasali nkuvubaka uya bambi kuvubaka na mabele soki azundi mataza na mabele biso toko ya siko ku dekortike nyoso kubanda epoka papa genge na makambasala polele polele tuza na pasi bakonzi bazo mona te bacha gauche mabe bacha droite mabe to senga bolimbi sina maenyo so to sala depuis époque ya ba papa bango misato bana ba papa ndeko na biso ndeko na ngai papa arma kita na camion wana na bandimi ba sala la bino ceremony mfuka makambo nyoso kitaka bo ba sala la bino ceremony moni eza na ngotango mulai eza na ngosoki ba 10 minutes nyoso oye salami nyoso oye pengwisi bandimi na bino na biso biso nyoso to mimi masomo nyoso wana Nzambe kobosa na yango to sali yango na yendio pros bomi kiti sa bolongo la rogei lobi bie yo tozo mona ke boleki deza repere so di chauffeur à l'hôtel et maté ou kanga chauffeur bino bo kita so di bise comme vite chauffeur à l'hôtel tout ça bina posa papa si yose ki solo tout ça na posa na bangonza isto na biso toko longo la ndambu te toko nou evangelize ndambu tout eza histoire na biso papa ki solo kele bon oufa pauvre de papa yose ki solo kele position za na oule leza mouke bousala posa papa et bon
Bandela moi mouke, zonga moi mouke na likambo wana ya Kufubaka, parce que les ma tata kote wana. Perturbation rezo za kokota la place wana. Donc makambo yo, eza, donc ya bonzo tote, eza bonzo tote. Tango tata o a utilisé ki media, pour na arme ya ko frappe. A kansi ke arme ane koti tata Nzambe. Eza nango eloko ya pamba. Lelo oyo, arme wana ezonge liye moko. Ba bal oya betaki. Ezonge liye. Le docteur. O papa lobi aza pasteur te. Atangaka biblia. Atangaka biblia. Mekasi. Nengeni na koi koloba makambalo lengiana. Seke, le pasteur, le docteur, ayebi histoire te. Makambo oeza kilo makas. Biso na bonzoto weto koki angote. Neto bele laki. Molimu wa etata. Aki itaba makesa na ya solo solo pona. Ete pole emona na nani kambo oyu. Emona na. Po ete toko wako bimala makambo oyu. Oya komo na ke. Yende azali receveur. Yende azali wana pona kubungi sa chauffeur nzela. Aki ene na ye. Mais chauffeur lokola akukumba bato na motuka ndoto ya papa Mambanza papa Mbenza rappela ki ango ndoto wana kasite motuka batuba kiti batuba landa kimbongo ndenge bako kabula sikona na banda kokumba motuka na ayeba ni pete mais makambo to kokota na ngona profondeur pona ko bikisa bande ko mingi. Porte en haut, papa ama déjà lobby. Et mais porte en haut, papa qui m'a fait un Nzanza, noé. Donc, ce kaka, tu rate kaka porte oyo. Et si c'est fini, bo umwa makas. Et puis, banan ba kota bo umwana ya molimo. Bato ba kobunga na porte oyo. Et, message à papa lobaka. So ki tu osale sengo. Et si ka mwote, tu osa échec. Échec wana ezali ya molimo oyo batu babungi nzela mais soki ezala ke échec wana ke pa ya papa ki mangu kyangane mais banzembo ya kozoma na kombo na ete ako sala misala nyonso tu oyo selon bilaka ba papa ndenge batika yango wana za kokoba nango we l'échec papa na ngai toko ba pamba te tokimisa vraiment molimo oyo ya tata oyo. Tata oyo, moli mona efende fwe kima. Mosika, pour empêcher connexion na yote. Tozana pona kopamila. Bama kesa bakiti. Toke yi papa. Papa Jansi. Nasepeli mingi koyo kayo vraiment. Nzamba pambola yo. Merci. Usungu singali susu koyo kanengi papa benga kiye pasteur. Wazo simba bible. Nikodem babenga ki docteur asimba ki bible abanda ikote ya bible me abanda ikote ya makambo na Nzambe te me abanda ikote ya makambo na ye moko tanga yoka ki makambo si ya Yesu ayo ki kombo ya mobikisi mwana na Nzambe omoni moto soki ya sali azui maele nyusu ya mokili babengi docteur lolendo akendeki pa kolo Yesu na moite akendeki lolendo
Alors, c'est vrai, Zonga mwa mke sima, zonga mwa mke papa. Place nkolo eso alobi. O zonga mwa mke sima, place nkolo eso a reponda ki Nicodème. Pwe yo kani mwa mwate. Nazonga siko direk. Très bien, toza koke, toza na waka toujou na direk, me zonga na maloba o nkolo eso a reponda ki ndeko Nicodème. Toke. Kolo yeso a reponde di koni Nicodème. Alobi. Yo makanisi ya bomoto moto ezali ko lobisa tayo makambo nga na zoka kitoko magozolo ba makambo kitoko mezo uta na molimo tezo uta na makanisi ya bomoto kolesa mna Nicodème sukio bota mimba na mibale te okota na bokonzi na nzambe te papa na biso nguvu baga makamu na nzambe fo bota mambala mibale ozo teya na barezo sosio ozo nanu mupakano nzambali mbisa toloba uyezali chukio yeba ki nzambe ni makamu nyoso zo sala boko sala yangote nekotozana nyoso papa Richard Bomego abimisi moke pe akode seulement ba dekode te bisoto ya ko dekode po ya bimisi nyoso bisoto ya ko dekode to zana nyoso papa to zana posa na yo bongwama na zongi pa ya Richard Bomengo soki batu bazo landa biso ba yebi bazala numero na yeba ko mema message Nasa ko tinda message sika ya ndeko na biso papa Richard Bomengo. Message zali boy. Ndeko na ngai. Tozali ko yeba ke mawa na nzambe ezali na mutu na yo. Ezali koleza ko tepa mawa na nzambe. Salila mawa maya mawa wana. Oya kali ko na biso basumuki. Nalandaki odio ya edio avant dernier au salaki na epe kiselo ya malamu uyu pekisa kibande kona ba réseaux sociaux o fingi za la te o kane za la te koloba mabe za la te makanisi maloba wana malamu ebi makipoza muta malamu salela maloba wana jo makanisi ya woko mankambo kutamana okutana na papa ekozala mapambo lipo na yo mpona libota pe na bato nyonso bazali koyoka yo na bato nyonso bazali kosolola na yo pe ekozala mapambo lipo na mboka na biso e mapambo liza kopusana Afrika pe mokili mobimba zo makanisi oyo yakokutama na papa Simon Kimbangu okiangani osolola na ye wana ezali nde oyo nga na pesi yo na yo me tozonga sikoyo na audio ya ndeko na biso nguvu baka ntango babimisi ye poisa nde azongi po akebisa ndeko yo nde fokeba bana bapapa toza na posa na bandeko na biso na yo mpe papa ngwa ndeko na biso nguvu baka bobima na libulu bobima na libulu yango papa Jansi mpona bato bayeba bazala na boyebi ke makambo oyo ndeko na biso Richard Bomengo oyo toyoki na emission oyo ya salaki eza vrai soki ezalaki faux nguvubaka alingaka otomboka bongo te ayebi eloko nini atomboki makambo oyo Richard Bomengo papa Richard Bomengo babimisi eza vrai eza vie oyo bavandi na yango depuis epoke ya papa Diangenda yoza kopesa papa Simon Kimbangu kiangani rendez-vous après 25 ans
Ojo pesa bandi miyo bandi meli papa simo ki mbango na batata na biso misanto. Ojo pesa bandi miyo ananyan son rendez-vous. Après 25 ans, me ozanani. Neko, bongwana. Tozana posana yo. Très bien. Tozana posana ba papa. Tiens vite yo wana, oyo, neko ayaki vraiment mon amaki. Ne ma copesa ni lo basuka na suki wanande kona ngai. Voilà, merci beaucoup papa Alex na ndenge o senge te tokoka kotia message ya papa na biso bande ko balani boko limisa mwa moke kote wana technique pesa ki kokoso na ibisi bino tata wa azali matata alipenda matata mingi. Mais akutani pena ba makesa batoyo vraiment papa pe alati abibo bunda likamboyo bo bimisa ne faisait 5 pwete mokile yeba nani wana oyo aza komema chauffeur pe bande ko basusu na ndenge ya mabe tokotela bino nonu loyembo anatanda toko kakozonga na message ya papa oyo atombo keli. Merci. Yasuka, ekuta melu ya mabota, nako uta dipano, ako bangwisa finzoli, peko kitise la binolu ya, boko ngenga loko la myoto, elonga. Sika, ekuta nelu ya mabota, mako uta bipai biso, ona koto sayo moindo, elonga. Okota mbisa mabota, maye macho la kibino, ako kumba melabino solo banjelu ya esengo elomba fumwa lomwa kanisi bino ako bangwisa finzoli peko kitise la bino luya boko ngenga loko la myoto elonga boko ye malisusute zemo ya pinzo lipe mawa kwete na kozala na bino libela na libela elonga. Est-ce que vous avez dit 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 que vous
humaniste yeba valeur ya tamba yeba valeur ya ngomba uso ah ona koto sayo moindo Selemi yasika ekuta nelo ya mabota mako utabipai biso ona koto sayo moindo elonga ah voilà merci merci beaucoup bandeko ya GG kibo tuti penza loyembo ya siki siki ah kimbangiste eba valeur ya lingomba oyo kimbangiste nzembo oye beleliyo ebeleliyo kimbangiste yoka natina ya nzembo oyo kimbangiste ah talankamba Yerusalemu ya sika mbuka kitoko uyu kosangisa ba mabota maso sikoyo yoki na kankamba te Yoko milagama yankamba, tukota kaki longo te. Papa apesi port, afungoli port, na moto nyo sotu, pweta kukako ya yolobi te, ifoto ya amas. Li saluet individuel, yolobi te tuye amas. Ba papa, toko kotika bango bongo te, te muto na muto kukako ya, ipa ya tata. Ha, vwema, ezo pesa pase ya mesengo. Nalikambo ya tata nzambe pase za lakate nde esengo. Yangwa lubaki. Soki moto bokabwani na ina nzoto pe na mulimo. Bole lakate po boko kangela enze la eze esengo. Bokabwani nyoso tu eza lakaya pasi te. Eza nde ya esengo. Ah! Papa nangai papa Lex tozongeli yo nazwi na sir ozwi message ya tata na biso azama tata tata oyo metolongi e quand même ye biso na biso ozwi e allo allo oui ouais, na wakio, deja nazongi papa nangai tokei Message ya papa na biso ezali message nini oh ya yaki ko tomboka et puis ya tombokeli na tina nini yo tali si biso awa papa jansi nazolo bana yo eza ya solo nazolo bana yo vraiment makambo yo papa na biso nguvu baka Oyo nde kona biso abimisi. Nde kona biso akode selma. Jwa maloba ya nde kona biso papa Richard Bomenko. Dekode yango. Maloba wana eza maloba ya siko yote. Eza depuis na tango ba papa misato bazalaki na bomoi. Ma kambo ba sala o bazo kontinye ko sala. O ba lingi pe tik ba tika la kaka na bo sala po pasi. Ivanda na bomuhida bana na bana bana kongo suka yiko kilika muna lika muza gana suka na yango oyo niza suka ndekonde tuzana posa azandeko na biso asenga bulimbisi mesoki ya kusenga bulimbisi te ndeko na biso posa na te suka posa ni Tukuya kubimisa tu. Uyu ko papa Richard Bomengo abimisi. Akenda ki directement papa mama Emily. Po atu na mama Emily sokeza ya solo makambo yo ya yuki. Papa Richard ayoki mwona nzoto ya bomoto te. Ayoki mwona nzoto ya bomoto te. Mama Emily. Akangi telephone. Bande kuna biso bana ba papa bakangi telephone. Kuna na papa Richard Bomengo. Makambu ya lobine mission. Neza minene. Ozo muna te reaction ya mvubaka ipai na ye. Azo muna mvubaka. Azo muna ye vraiment.
T'es la biso ya mon papa, t'es la biso to yo kayé papa, t'es la biso. Ezali na za sir, soki na luki yango, eza pas si pona localiser yango po azana ba odieu bela sali. Joueur batu bazali après mission de Dieu, autant on vous ba kayé ko tomboka. Papa Richard Bomengo azongaki mais a répondu ki soki na bosanité baba da répondu ki deux personnes. Mais Moussousou a eu la qui avec sagesse a répondu qui est pour a ya qui n'a maïele. Mais papa Mouvumbaga vraiment a eu vraiment un bébé spirituel. Moussousou mon athé, papa Richard Bomengo a kepe koutuide. Aïe, n'a solo ba ou le papa Richard Bomengo a yé binkou vubaka malamo. Yézou kanisa papa Richard Bomengo a yé biété a yé biye malamo. Mais message na zo pesa esika ya papa Richard Bomengo biso to yebi na makoki oyo nzambe apesi likolo na mawa na ye tozo yeba ke mawa na nzambe eza likolo na yo papa Richard Bomengo salela mawa wana toza basumuki toko pengwa ka de gauche à droite mais makambo yuza na yango ya mulimo mawa na nzambe za likolo na yo salela mawa wana kati na makanisi na yo sala na mbangu okutama na chef spirituel nkamba ekozala mapambo le pai na yo pe mapambo le wana ekokita ça l'est fort au coup de mon chef spirituel dans les réseaux sociaux na yo kakiyo na audio mogo salaki ya souka ndenge na yo kakiyo na landa kiyo pekisa ki batunyo sur les réseaux sociaux matumboka te bano ba mabete batana te bazala vraiment bandimi bana na nzambe e ngai na ko sepela mingi soki yo zui attitude wana en étant où yon jui attitude wana ou yon sengi na bande ko tout nyon sur les réseaux sociaux basa na na position wana na wosepe la mingi ou yon lobaka azala kanda ki sa yama loba na ye zala nda ki sa yama loba na yo ne obunga mi pokuta na chef spirituel ke oza amala mpona bomoye na yo pe pona kona baye nyon soba yo kaka yo naza si il message yo yo so ki yako yo ka ngote muto a yo ki ngayi a lande mission yo a solo la papa Richard Bomengo papa Jean-Si très bien naza si ou naza la ki na yango so ki na bo sanite naza si vraiment yango vraiment bini vraiment lo ba ilo ba souka na ebite me oyo nazalaki na yango na makanisi na ngai yango vreme bimi voilà. Merci beaucoup papa na ngai papa Alex na ndenge osali intervention oyo ya mutuya ya bana ya papa Smoky Mbangu babandai kozela éclaircissement ya makambo oyo likambo ya bandeko na biso oyo babimaka na tina ya kozanga kotosa mobeko lelo oyo papa asukoli moto banso moto nyonso tu c'est-à-dire a récupéré mwana na nyonso tu selue mulupango la longo isusi papa tika kibiso esika moko akebisaki. Me yo mto bimaki ndenge nino za kopesa bato baza na kati foti. Yango wana papa na biso papa Arma alobi ete to bungaki. To luka busol. To zonga na point de repère la busol. Mo pepe bakangaka yango te. L'homme de Sodome aza ko frappé. Mais na makambo na ye totalela yango mingi na molimo
tokota bonzoto te oya bonzoto bosela bino bonzoto ezala moke mekasi molimo ezala mingi meye aza disposé aza disponible azali discipliné na yango bonzoto ko pusana ka pembeni na ete soki yo beti ye makambo ya bonzoto ya zongisio na molimo c'est-à-dire que non azana ba anti ba biloko oyo e proteja kayi pour que non bonzoto batu bako yaka na ngo epai na ye même si na ba message na ba émission ba ko salaka eko ka ko pusana te ezabe ba biloko moko ya salité eko pusana te yango ako rekadraka ako zongisaka bato ba o ba sosoli message ya tata molimo mosa basala ndenge ya lingi ndenge ya lobi atuna ki question tango azaki na Kinshasa awa yo zana sima ya nani ezalaki na tina makasi yo zana sima ya nani émission le savoir to komi na suka merci na ba j'aime na bino merci na ba partage na bino tu es bien tu sale en un peu tard kasi senga kinde mokolo mwalelo nde likambo o esalema po ezali ya petete eza ya makasi denge papa lobaki bambuta ceremony eza ko senga ebonge te toko ko sala na likambo oyo na libota ya mama wabiso mama Tsalu na libota ya papa Kisolokele ezali ya mukete eza monene ne batu peut-être ba mona ngoka ka eloko moka mukete ko yaka kabwe te pamba te ye apesa ki ango deja et puis ye azesu na bon moyi bwete atika biso siko ebongi te ko sala po te ko botola eloko wana désirpation bon te ko botole yango eza bonzoto te to komema yango na bonzoto te yango tina ya lokuta kanu ya kovanda kaka pwete likambwana ibongi te okoka kolungwa ko botole yango pamba te bapei oyo Brazzaville eza deja epai ya papa Kimbangu Kiangani aza na yango pamba te les trois pays wana yango nde base pe force ya Royaume Congo pe force ya Afrique yango wana esengali ete kozongisa les trois piliers wana ekoka kovanda les Brazzaville aza nango la RDC eza deja contrôle ya chair spirituel papa Simon Kimbangu Kiangani grand boussole mopemisi mopepe bakangaka yango te etikali Angola place oyo likambo wana kendaki bongete ko récupéré yango et apesi lisolo ya Lyon na otolobi leopard ezana tina kasi batu ba komemelanga makambo ya kuna nga na zabe posé pona yebine na récupéré loko wana nazote me a récupérer on peut yebi place yango ezali a récupérer déjà kalate ale savoir boyebi ya mikete me ya kokolisa na biso na bino batata na ba mama ba o bazui tana bango ya kolanda miso le savoir s'occuper au lobby ete na kokakoleka na lokola papa Alex nazana boyebi ya kopesa na miso le savoir papa mama ndeko Yaya, collègue, benga, toko zoyo pour na ko partager toujours connaissance oyo. Mais pour te ko lakisa toza ba makesa, tata na biso oyo, bonge to kota na profondeur to détecter. To détecter ye, message wana papa na biso a lobby. To kota na profondeur, to détecter ye, to ko vraiment ko détecter papa oyo. Toko détecter. Likambo eza matata mingi.
toko détecté toko détecté toko tiango bokoyoka. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Déclaration de fidèle kimbanguiste incarné par l'idéologie de nos trois papas. Nous voulons répondre ou faire notre déclaration par rapport à cette grande provocation de nos aumôniers et policiers de l'Église kimbanguiste. Pour une bonne compréhension, nous voulons faire notre déclaration pour atteindre toute la masse kimbanguiste et tous les fidèles kimbanguistes en Lingala. Batata, ba maman. Voilà, merci. Totel Binokaka, moi, extrait. Vraiment, Tokoluka et Soussou et son wana très, très, très bien pour la côté la Bino Bandeko. To comprendre niveau nini oyo papa na biso azako évoluer na niveau ya malamote. Merci beaucoup vraiment to sepeli ya trop émission le savoir to kabona kabongote ya kopesa mwambote na bato ba kolanda biso sikoyo en direct ya Kongo Kimbangu ba mama Karinte Kaza mama na site Kaza ya ba mama Beatrice Lukwikulu Bozali Telma Ebele, ma mama Leonie Kuna na Canada, ma mama Marie Orlik, voilà, ba papa Edi Zolandonga, na mama Jilite Diake, se bozui tana bino Ebele, akolande miso le sava. Pendant 3 heures du temps, donc 2h49, toi ko évolue, mama nanto sala. Eloko ya boete, musala ya boete, mekasto sale ango pona bolingo ya tata Nzambe, pona bolingo ya lingomba na ye, pamba talo biete, to wako bundande, to bundela evre, evre, salvatrice, ya papa Simon Kimbangu, tata Molimo Mosantu, to bundela yango, to tombola yango, lukumu na yango yoka na mokili mobimba, solo na yango, et kendo mokili mobimba batu ba goute yango pwete ba ya kopesa ngana moindo valeur ndenge bandeko na biso ba koyaka ba investisseur wana ba papa na biso ba farzam ba ko gumba mela moto moindo na discours wana papa wana azali aussi moto wa yebani na mokili atambole pe mikile bele mais ayiko tombola moto moindo nani ayebaki ete likama bokoza. Aye na ba mbande kone susu mindele boya emosyo ya kosala bango na ntomona peple oyote. Est-ce que zakaka o batangila biso na histoire na histoire to ezakaka eza peple moko ya sika na ntomona lete ezaka ba o bande ko baka ko beta ba mumpe baka ko beta nde bangwana metataki bango latisi bango elamba ya sika ningomba kolo yantoma yuta na lola mokonzi moko bandimine banje luba lati bilamba asika ngwana bango bako kama. Voilà, merci beaucoup mon vieux dem semdele mbokali ya bozali tellement ebele vraiment na rotela bino nzembo oyo kimbangiste eto kokakosili sana yango ezal vraiment kitoko mingi na koyemba pe na koyemba pe na otolobi na son hein et puis na maloba na yango eza kitoko mingi alors to hotel abino yango kimbangiste apo ete toko ka kokabwana biso na bino omokolo mwalelo ya le 24 to koti deja le 24 to koti deja le 24 le 24 Otolobi le 24 juillet. Voilà. Tu retiens déjà le 24 juillet. Tu retiens Nzembo Oyo Kimbangiste pour être vraiment inspiré. Biso, il y a mingi quoi. C'est très important. Tango ebele mi. Pwete bose pela. Na yebiete bangu na.
bakoti ondako kobungisa bampa te pwete balonga te mibeko bolingo misala misengami na baponami pesami na baponami baponami nde ifo bayeba yango. Ah, Kimba Mister. Nzembo oyo tuza kotikela bino yango pona boko ka kolanda profondeur na yango eza très important. Ah, tokolonga mokili oyo biso Kimba Mister. Voilà, merci beaucoup papa Simon Kimba Mutimanga, voilà, Georgette Zola na bino nyonso na France, États-Unis d'Amérique, na Europe, na Afrique, na Amérique, Asie, pe na Océanie et c'est moi mingi. Merci beaucoup na invité na biso te mbako ni ko malelo. Papa Alex. Ya za ngongo mwana kaka sana. Pia ngani ya bali mwana. Mboka ya Allemagne. Merci na yo ya mwana ya mwana. Pesi yo sosu mwana. Pesi wanya oyo. Kaka Simo Kimbangu. Na nisu ya bala ya mwana. So kiko ni mwana. Tana bambu. Tiketi papa Simo Kimbangu. Aku mpambu la. Biso na bino. Na boli mwana ye. Merci
ya pinzo lipe mawa Kwete na kozala na bino Libela na libela elonga Bana banga boyika piko Boliko mibeko misala Misali nanga na motema elonga Kamba de Yerusalemi ya sika Ekuta nelo ya mabota Mako uta bipaibiso Ona koto sayo moito Ekuta nelo ya mabota Mako uta bipaibiso Ona koto sayo moindo Elonga Kamba ne Yerusalemi ya sika Ekuta nelo ya mabota Mako uta bipaibiso Ona koto sayo moindo Elomba Kamba ne Yerusalemi ya sika Ekuta nelo ya mabota Mako uta bipaibiso Ona koto sayo moindo